boyei malamu na podcast tolobela yango oyo laha ememeli bino. Laha ezali plateforme moko ya internet epai wapi bilenge basi mpe basi bakoki kozwa sango na tina na bokolongono na bango bokengi mpe bolamu ya bomoi. Makambo nyonso tozali kokabola esalemi na boyebi ya siansi mpona mateya kaka. Ezali te mpona kozwa esika ya toli ya monganga to lisalisi ya mosala ya bokolongono. Nanga Myriam, pelelo tokokoma na likambo moko ya monene na bomoi ya bana basi nyonso kozwa mopepe. Mopepe ebengami mpe miso ememaka babongwana minene mpona mwana ya mwasi na likambo etali nzoto na ye, mayoki na ye mpe makambo mosusu na bomoi, ndenge bato ya libota mpe ya lisanga bakotalela ye. Lolenge oyo mwana mwasi ayokaka mpona mopepe na ye, mbala mingi etalelaka ndenge bato mosusu balobelaka yango mpe ndenge bazali koboya ntango azwi yango. Lokola mama oyo asili koleka na lisosoli yango, okoki kozala na mayoki mingi mpona kobuka likanisi ya ntango ozwi mopepe mpe ndimbola yango mpona mpe bomoi na yo. Okoki koyeba ndenge mama na yo, bandeko basi e batata basi balobelaki mopepe mpe ndenge bazalaki ntango ozwi yango mpona mbala ya liboso. Mbala mosusu ezalaki lisosoli ya malamu to mbala mosusu ezalaki te mpona yo, to mbala mosusu moto moko te asosolaki na yo likambo yango mpe osengelaki koyeba yango yo moko. Na lolenge nyonso oyo ezalaki na yango, ozali awa mpona kosalela ete mwana na yo ya mwasi azala na lisosoli ya malamu. Kosolola na mwana na yo ya mwasi etali mopepe na ye ekoki kosalisa ye kobongisama mpe kosala ete ayoka malamu mpona yango. Ozali na libaku ya ntina mpona kokotisa soni to koyoka soni oyo mwana na yo ya mwasi akoki koyoka mpona kozwa mopepe na ye. Okoki kosala boye na kopesa ye mayebisi ya solo kasi ya pete, koloba na mayele ya malamu mpe kozala polele mpe na mposa ya koyoka mituna na ye. Maloba na yo mpe lolenge na yo ya koloba ekosalisa mingi. Kosala bongo ekoki kosalisa mwana na yo ya mwasi ayoka pete, azwa motema makasi, amitungisa moke mpe abanga moki, mpe mbala mosusu akoki ata koyoka esengo na mopepe na ye. Lolenge oyo mwana mwasi ayokaka mpona mopepe na ye etali mpe lolenge azali koyoka mpona nzoto na ye mobimba. Mingi na ntongo ya kobongwana ya nzoto na yango ozali mpe kosalisa ye mpona koyeba nzoto na ye na lolenge ya malamu mpona mikolo mingi koleka. Sikoyo tozwi na bongisami nyonso tobanda kokota na lisolo ya solo kati na mama mpe mwana na ye ya mwasi. Koyoka ndenge bazali kosolola likambo ya mopepe ekoki kopesa yo mwa mayele ya ndenge ya kobanda likambo oyo na mwana na yo moko. To soki ozali moto oyo azali na mituna ekoki mpe kosalisa yo koyeba malamu likambo yango. Tobanda. Mama, mbote mwana na ngai ya bolingo, tokoki kosolola mwa moke ezali na likambo moko ya ntina mingi oyo nalingi kolobela na yo. Mwana, mama, likambo nini? Mama, oyoki na eno likambo ebengami mopepe. Mwana, nazali kokanisa yango. Ezali ntango basi bazali kobanda kobela makila boye te. Mama, malamu penza, kozwa mopepe ezali ndambo ya normal ya kokoma mokolo, mpe ezali penza elembo ete nzoto na yo ezali malamu mpe ezali kosala ndenge esengeli. Ekoki komona na lokola likambo ya kobangisa mwa moke, kasi ezali na eloko moko te ya kobanga. Olingi na limbola mwa makambo mosusu. Mwana, nalingi po. Mama, motuna ya malamu. Mopepe ezali ndambo ya likambo ebengami etando ya mopepe. Nzoto ya basi esalaka ndenge wana mpona kobongisa, mpona kobota, kasi yango elimboli te ete okozwa mwana. Ezali kaka kolakisa ete nzoto na yo ezali na likoki ya kosala yango.
Mwana: nayoki, kasi nini mpenza esalemaka? Mama: malamu, na kati ya nzoto na yo ozali na biteni mibale ya ntina ebengami ovaire mpe matiti. Na bowumeli ya sanza nyonso, ovaire na yo epesaka mwa liki moko oyo ezali moko ya biteni oyo esengeli mpona kosala mwana. Na ntango yango, matiti na yo ekobanda komonana makasi lokola kokela mbeto ya malamu soki mwana azali kokola kuna. Mwana: kasi soki mwana azali te? Mama: motuna ya malamu, soki mwana azali te, nzoto na yo esengeli te kobatela biloko wana ya koleka na matiti na yo. Yango wana ebimisaka yango mpe ekobima lokola makila na nzela ya putulu na yo. Yango nde mopepe. Lolenge nzoto na yo ezali kokoba na lisanga mpe kobatela bokolongono na yango. Ezali likambo ya kokamwa. Boye te? Mwana: ezali mpenza ya kokamwa, kasi napesaka ndenge nini soki esalemaka? Mama: ezali na lolenge ebele ya kokamba makila yango. Ezali na biloko lokola serviette, tampon, kopo ya mopepe mpe ata kipa ya minganga mpona yango. Tango ekokoka, nakolakisa yo ndenge ya kosalela yango mpe okoki kopona oyo oyokaka malamu na yango. Mwana: malamu, yango ezali kitoko. Mama: nayebi ete ezali makambo mingi ya koyeba kaka boye. Kobosana te, mopepe ezali ndambo ya normal mpe ya malamu ya kokoma mokolo. Elakisi ete nzoto na yo ezali kosala ndenge esengeli. Ozali na mituna mosusu mpona yango? Mwana: mpona nini bato nyonso bazali na mopepe te lokola ndeko na ngai ya mobali azali na yango te? Mama: motuna ya malamu lisusu, mopepe ezali ndambo ya anatomi ya basi, yango wana kaka bato oyo bazali na biteni ya nzoto ya basi lokola matiti bazalaka na mopepe. Yango wana ndeko na yo ya mobali azali na yango te. Mwana: nayebi, nakozwa yango ntango nini? Mama: bilenge basi mosusu bazwaka mopepe na bango na mbula ya mwambe to na zomi, mpe mosusu ekoki koya nsima na mbula ya 14 to 15. Ezali na mbula ya malamu te, moto na moto azalaka na ndenge na ye. Mwana: ewumelaka mikolo boni? Mama: ekumaka ndenge na ndenge. Mopepe ya bilenge basi mosusu ewumelaka kaka mikolo moke, mpe mpona basusu ekoki kokoma na poso mobimba. Ekoki kozala mokuse na sanza mosusu mpe molai na sanza mosusu lokola nzoto na yo ezali komibongisa. Mwana: epesa pasi? Mama: mbala mosusu okoki koyoka pasi ya kosimba to pasi ya se ya libumu to mokongo liboso to na ntango ya mopepe na yo. Bilenge basi mosusu bakoki koyoka na eno eloko lokola kozala na kozongisa. Kasi soki ekomi mpenza koyokisa pasi mingi, okoki ntango nyonso kolobela ngai mpe tokotalela yango elongo. Mwana: makila mingi ekobima? Mama: mopepe ya moto na moto ekeseni, bato mosusu babimisaka makila mingi mpe basusu moke. Ekoki kozala moke na sanza mosusu mpe mingi na sanza mosusu, mingi na ebandeli. Okoyeba nzoto na yo na ntango nyonso, mpe soki ozali na mitungisi, loba kaka na ngai. Mwana: ezali na makambo oyo nakoki kosala te soki nazali na mopepe? Mama: na makasi okoki kosala mingi ya makambo oyo osalaka ndenge esalemaka. Mbala mosusu okoki koyoka kolemba mwa moke to kozala na pasi ya kosimba. Yango wana okoki koyoka posa te ya kosala makambo nyonso. Kolanda eloko oyo kosalelaka mpona komela makila, lokola soki ozali kosalela serviette, ekoki kosala ete olinga te kokende na mai. Kasi na lolenge mosusu, mopepe na yo esengeli te kokanga yo mpona kosala makambo oyo osepeli na yango. Mwana: malamu koyeba yango. Mama: eloko moko ya suka, mbala mosusu soki tozali kolobela mopepe, ekoki kobimisa mituna mosusu etali kobuta mpe ndenge bana basalemaka. Soki okoki kozala na mituna na likambo yango, kobanga te kotuna. Tokoki kolobela yango ntango nyonso oyo okoyoka ete ozali na mokumba mpona yango. Mwana: malamu, matondi mama, oyo esalisaki mpenza. Mama: nasepeli mpo tosololaki. Kobosana te, nazali awa ntango nyonso soki ozali na mituna mosusu, ozali kokola
mpe yango ezali likambo ya kosepela. Kobosana te ete masolo ya ndenge wana ekoki koyoka mpasi to kobangisa yo na mwana na yo ya mwasi. Meka kopusana penepene na bango lokola libaku ya boyokani mpe koyeisa mozindo ya boyokani na bino na boumeli ya ntango molai. Ekoki koyoka malamu te mpo na bino mibale, kasi soki bosali yango bozali kolakisa mwana na bino ya mwasi ete bokoki kofanda elongo na ye na kozanga komiyoka malamu, ete bozali liziba ya sango ya ntina mpo na ye mpe ete akoki koya epai na bino ntango azali na mituna to mitungisi. Soki ozali na mituna mingi to olingi kosolola na moto, tosengi yo ozala na bonsomi ya kokende na laha.org mpe koluka makambo ya boyokani ya mopesi ya misala pene na yo na kofinaka na buton luka misala. To mpo na koluka masolo mosusu, salela boluki ya fonction